Bah bonjour, bah bonsoir, ça dépend. Ernine vidéo, écoute Amela Bino. Alors, na na sango moko a passé. Sango moko a ma b. Toza na chouate, il faut to annoncer bino to ke bisape bino bandeko parce que biso nyonso to zwa ka maele na oye komela baninga. Na si na ba vidéo o bozo mona ba différentes photos a batu ezo défilé et puis na photo ya Mi José na Chantal Bola. Pourquoi na na photo Mi José na Chantal Bola? Toko banana na ya bango parce que ça déjà likambo eza na ba media toko continuer na ya bango puis to se retrouver na bandeko na biso. Ope bozo mona ba photo na bango zo défiler na ba vidéo wana. Lelo eloko esali biso mawe esali biso penza pasi poto mema makambu suso a Chantal na Mi José na réseaux sociaux ezani. Ekiri ya Chantal Bola bazaki na réunion parce que bazaka na groupe na bango ya WhatsApp. Kande bat ba créer kaso boze bele bo créer groupe a WhatsApp so la kan komen. Alors na kata groupe na bango wana WhatsApp bande ko botala niveau motema mabe kominde ko keba. Yom toza na 150 camarades, yom toza na ba camarades be kiri mama mi batela nzamba batela yo. Ndenge to komo kende mikolo to kende bo lingo na mitema bate komo osila. Et na groupe na bango wana réunion bando sa les aiki ya nini entre bango bandeko ba yokani ba ke kwa cheve Mi José na hôpital ba kende ko boma Mi José na hôpital po ba trace mon côté ba trace ba preuve mon côté et ko bima po bango ba se sentir déjà que baza ba coupable baza ba victime parce que ba preuve nyonso oh même ba voka ba ko ko luka biso mon na ba réseaux sociaux de to bimisa ki ango preuve ali bosse bima ki na vidéo bande ko sala après avoir ko poignardé muninga la bon ko kata Mi José voire même litoi ba ki ko sala live moko ekira ba Chantal Bola bazo bina na ko bina na bango wana bato basali ba capture d'écran ya valise a Mi José o boyo ka ki na vidéo er ba fi wana bazo filmer na agression Mi José bazo lobe bazu e valise effectivement ba ki ko retrouver valise wana na vidéo na bon basa ki live oyo bande ko bina bazo fêter liwa ya muninga ndeko na bango obalia ba mela nae. Bandeko botele sika motema mabe komi kokende. Nde siko entre bango kaka ndeza la ke siko bazo boma mutu muta malamu azanga kate. Na kati na bango wana ba sisi renyo ba sisi moko motema bo moto esali motema nzambe Saint Esprit simbie. Ako kita yo ki mawa. Nde ake ko denonce ke non voilà tout ça qui lelo na groupe na biso to sangana ka e WhatsApp tala Chantal Bola chacha dokolo ba bangonde ba bimisi de to kende ko boma Mi José no hôpital po ba vérité etika la ko bima te po ba bima ba sain sauf nde vérité e ko bima bande ko kala mingi te ba bi ba audio ezo bima kon ba preuve po to ko ko ki sabino po na ko confirmer makambwana bande ko na na video o ya mba po na ko kebi so muto za na ba camarade de bele keba ba to lia ko melana bon ka bangonde ba salo mabe kaka bangonde ba ko bomo kaka ba onde ba opesa ba transport ba salo mabe keba ndeko ba pekisi na camarade teme keba video mi balé si jamais mi balé auto le beleza ya papa mo bomoni liboso na la ti chemise a pembe na singla pembe na kati na ketcha pembe pantalon jeans kombo na ye pichu papa na vanda na Paris babi comme selon témoin mo kazo beta. Batumo bomoni mi balé garçon moza ba lox salati linette wena fimo kwa pembeni wana bangonde baza bato ba bomi ndeko na biso pichu bangonde ba poignardé salema ki boy selon mutu moko za ki pembeni na bango lobi ba vanda ki na kata nganda na kata bar nde biso ba kongolais to bengaka ba vanda ki bazo mela mwa moko ba vanda emesa moko alors mobali ya fiwana o ba bomi ndeko na biso ba poignardé ndeko na biso pichu a se déplacer ki mketa mazongi moi si na zo ebise ke non tala garçon to tikala to vanda ki ne na mesa azo sanga ba avance genre azo déranger azo changa litoi nde siko mobali ya fi wana ba bandi ba discussion na ndeko na biso pichu nzanza o kufi o kombo neza pichu nzanza
nde ba bandi ba discussion kande mibali ba discuta wana makelele na nganda ba bimisi bango na libanda ba bandi sous discussion libanda nde ba pousani mwa mukende ko na biso picho comme ko pousana selon témoin azo pousan le place mutu kaneza ki so ki po akota po sani na ibite nde couple wana mwa sina mobali ba monani baza ba criminel ba bimisi ba mbeli na bon ba chubie ba ba poignardé nde ko na biso pichu nzanza ba mbeli a mbale bele babimisi bachubi babimisi bachubi ndende kona biso a perdre connaissance si ba pompier baya wana akufi nde sango penza mate ko pesa bino yango bandeko nyonso tous les deux si je na eli bino zo tourner tout au rond kaka makambo ba camarade ndeko keba ba petition na camarade tendeko ba boy te ozala na ba tume keba yeba mutu nino vandara nae keba Yeba mutu nino yo liya kanae, paske mikolo nyo soto omu na bolingo si na mitema batu. Batu misuba olo ba vie pichu nzanza o aza mutu akimia aloba kanae te, nyazo muna na ba rezo sosyo na ba komantea batu bazo lelee. Ela kisike, batu wana petetre baza batu mo ba ebie kala, huswa tinde tolo baka kento, jalousie, po mutu mususu bandeko eh. Ako sala oma beka apo petetre muna ko olatara bien. A kosa la ma be po peut-être amoni o kaka ozan aspect a bien. Et puis le kozo suanga siko na uti ko découvrir que bato ba poignardé nde ko na biso pitu nzanza baza ba zombo donc ba ngolé aza ngolé muzombo ba ngolé o ba vanda na Congo ba koma lokwa ba kongolé ba lo ba lingala me muzombo. Ah bande ko to kufa na beni. E ko kite. Tina ba mboka o ba loi. Bozo esuko boma biso bandeko. Bandeko bo keba na batu bo vanda na bango. Ezo sa pas, ezo sa la mako. Oza na simana e, atiki fami mo bimbo ya zwa kan charge. Atiki mwa si peteta, atiki bana. Kokufa liwa moka ya bwelo kwa soso. Po kende na nganda. Po vanda na mutu mwa zana kento no. Po vanda na mutu mwa linga kote bandeko. To keba na beti sete. Toke ba bolingwe sili na mitema batu toke ba sutu na poto ana diaspora. Motema ma beza ma kasi kole kata batoto tiki na kin oba ana ba difikite. Antuke za pase za mwa. Video na nga ya yengoyo na ya ki ko kope sabino na ya ki ko anonse bino sangu mwa kwa pasi sangu wa mawa. Tozo continue ka koyoka ba news sur Chantal Bola na Chacha Dokolo. Tozo ye la bino ba audio. O ba bande ko sola na groupe ba kendo ko boma muninga na bango mi José. Ah! Bo chubi deja muninga ba mbeli. Bo ko tiki ata vita vanda tana ba cicatrice na ewa na bandeko. O basi andenge nino bo zanga mitema. O basi andenge nino bo za ba mère, bo za ba maman. Pozo kata muninga, pasi ya muninga la bino te bolia, bo mela to mona. Rando mwa ndeni o bino bo koma tina nivo ya kwa elimine mutu bandeko. Eh! Te. E komo sa pasi, zo sa ma, komo na batu bo lingwe sili na mitema. Ah! Bandeko, malobe sili. En tout cas, merci. Pona, tana bino bozo waka ya ku klike. Na ba video yo ko tia ba j'aime ba commentaire na bino et ça la kabiso bien. Merci ndeko ko bosa na te ko s'abonner na Tita TV et ko sa biso bien. Merci to mona na video ko ya na mbala sima. Bye.